bana mapamboli tosimba musala. Est-ce que musala pamba ezalaka? Ezalaka te. Yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yo bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino ngai naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba pe oyo ekomona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka pe balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisango banzisa na kumba tata mwana pe tata molimo santu tokozwa lisusu ba bible na biso po tokoya kotanga na bayebaye nsima tobandaki kotanga na psaume 1 totangaki psaume mobimba tokei na exode chapitre 20 verset 1 à 17 nde ntango tokotanga na deutéronome chapitre 28 tokotanga na verset 1 jusqu'à 4 nde tokosote tokei na 15 à 18. Deutéronome chapitre 28 1 à 4 kaka na 28 wana tokei na 15 18 soki tozwi tokotanga na kombo tata mwana pe tata molimo santo. Si tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu en observant et en mettant en pratique tous ces commandements que je t'ai prescrits aujourd'hui, l'Éternel ton Dieu te donnera la supériorité sur toutes les nations de la terre. Voici toutes les bénédictions qui se répandront sur toi et qui seront ton pas. Secondaire. Nakumba tata mon ami tata moli mon centre. Papa tokobite toko agubé nakumbo na yo pambate tozaba tomasumu. Tango nyonso tokosalaka mayo ekokani na bokonzi na yo te. Yokola biso mapapa okoya kolimbisa biso. Ngai natelemi liboso naza nanga motu pamba depa bana na nyonso baza na esika oyo. Programe epesameli nga mpo ete tokoya kosolola maloba na yo. Yo olobaki moto akobika kaka na bilei te me na liloba na yo mpe. Yango wana ntango oyo tokozwa mpona kosolola mayema yo yo lata biso mpo ete oyo tokoloba ebetisa baninga mabaku te kasi ezala sujet ya reflexion moto ya moto azwa mwa eloko oyo okokontribue na kondima na ye bobandeli mpe suka ozala na biso na kombo na yo tata mwana mpe tata molimo santo amen. Na kombo tata mwana mpe molimo santo nakobanda nanu kosala mwa remarke moke bolimbisa nga mokolo mosusu tozalaki na papa Mfumalongo na kati ya masolo na ye asalaki biso mwa remarke alobi ngonga ya liboso na ndako ya nzambe soki ebeti baangelu baya kozwaka presence ya mibale soki ebeti bazwi presence bakei papa alobi bino bato boyaka ndako ya nzambe apres ngonga nzambe akontaka bino te alobi bana bosalaka effort bozalaka na ndako ya nzambe ntango ngonga ezali kobeta eza maloba ya papa mwaya kokakola ngo ezali te nzambe bazwelaka ye raison te quelque soit les raisons adam azwaki raison mpa ya nzambe alobi eza ngai te mai mwasi opesaki nga azwaki etumbu tosalaka effort ngonga liboso na ya mibale ekutelaka biso awa ezalaki kaka mwa remarke tosali pamba te kotala bakorale eyembi ndenge koo koyemba te parceke bato bazali te topesi nzambe lokumu te malamu tosala effort mbala nsima quelque soit les raisons botosi eleki mbeka
kopesa mbeka. Lelo ezali mokolo monene ya la jeunesse. Toyoki bandeko ndenge basambeli bambate pona kopesa papa mfuma longo espoir. Papa Simon Kimbangu alakisa kiye ba jeune na vale. Alubitala ba jeune oyoko sala na bango. Donc biso yo to vandi ne sika oyo tozali ba oyo to monanaka na kati ya vale. Yango wana to vandi awa na mukolo malelo. Mais pour jeunesse ango ezala utile, il faut ezala jeunesse moko formée et consciente. Papa yango afungola ki ba retraite pour nako former ba jeune. Afungoli ba colonie de vacances. Nde pesamela ki biso mokolo ya mardi pour na tozwa formation. Pour tozali na rôle monene ya ko jouer na kati ya lingomba biso ba jeune. Mboko ezala ba jeune te zali mboka ko kufa. Lingomba pe soki ba jeune bazali te za lingomba ko kufa parce que relève e kozala te. Yango papa zo pesa place monene na biso ba jeune. Na mbambule le kaka tangu papa alingaki koya na Angola ifala ki akene na mbanza Kongo. Papa itilizaka ba jeune. Azwaka papa mponda na bandeko mususu abongisaki bango lobi boni atamabele mbanza Kongo avant papa akoma kuna. Soki papa nyati mabele mbanza Kongo avant bino ezali echec. Bandeko basalaki nyonso bakomaka avant papa anyata mabele mbanza Kongo. Papa ngako kende azalaki na mission na ye. Mais pona kobebisa mission wana papa itizaka biso ba jeune. Lobby papa ozala na besoin na yo na mission mususu o ya lingi kati na yo mais faut zala ya kubungama yango mate ezali kupesa ma pona kuforme biso ba jeune mate ya lelo na kubanda ona lisolo ya biso ba jeune likambwane salama kia na France tata moko abengisaki tangu ya ye abundi abengisi mwasi na ye na mwana azalaki na mwana moko ya mwasi tangu aye batata mususu oyo balingi makambo ya klasi mingi azalaki koforme mwana na ye malamu po kwa nyonso kosala ba devoir mwana wana azalaki apresie na ekole parce que azalaki kotravaye malamu bizaleli ya malamu parce que tata alingaki a fréquentaka n'importe qui te. Papa zalaki un peu strict na mwana. Alingaki ko former mwana na ye. Mais mwana zalaki na vision a tata te. Mwana soki akeyi na école ko sangana na baninga azali ko yoka masolo baninga bazali ko beta mwana ibandi ko pesa ye posa. Alingi ko vivre ndenge baninga na ye bazali bazo vivre. Et non dengue babote na ye bazali ko lakisa ye. Baninga bakendeke na boîte, baninga bazana mwa ba petit copain, mwana komaki na kuwana, a vivre vie baninga bazali ko vivre. Suka nango, lokola azali kozwa moyen te, il fallait akosa. Mokolo mususu, asololi na mama na ye. Albi mama nazala makamba koyebisa yo. Soko moni papa linga ngai na bimate, nazala na baninga te parce que papa violaka ngai. Mwana kosi. Mama tango yoki likama ndenge wana olia solola na tata, ayebi bizaleli ya tata. Mwana ko mona ba assistance sociale. Totala musala biso ba jeune deux fois tozo sala. Mama ki ko mona ba assistance sociale tata na ndako ayebite makambo ezoleka. Ba assistance sociale ba mimi dossier likolo mokomso tata zalaki na musala
ba gendarme ba ekozwaye tant ba suyé nini ba lobité au kanga parce que il y a un cas de viol tata azo seka azo mona ngo impossible vous blaguez ou quoi abi non to yo kanga parce que moi na na muta fundi la cas ya viol ou prouver ndenge nini que c'est faux. Ah, bah, il y aura plus bana. Donc, moi, dans ce qui a lobby, c'est que moi, dans le lobby vérité, tata va kangie à quel prison. Moi, dans Tikali, vie à Lingaki, à Bandiko Sale Lango, à Komiko Kende Boat na Baninga, à Komiko Zawa petit copain de gauche à droite, na classe va résister à la Ksou Malamote. Parce que Moutou a aidé, n'a pas devoir à Zali Susouté. Moi, na saliviwana, saliviwana. Moi, na conscience, bandiko sala. A mounia lobi, non, mais papa, zala ki na raison. Vie ango na sali, na mounia ango isa na motinate. C'est le contraire. Et bomingai, parce que na classe, na travergali sou malamte. Na zana mouta ko sali sangaite, mama kende classe musikate, moya ko ede ye na ba devoir isalite. Wana est sali déjà 5 ans, papa est en prison, innocent. Souka, souka, moi, je suis malamouté. Alors, maman, il faut que ça la tout papa, il faut que je la prison. Et comment il discussion avec maman? Maman, elle dit, mais tata, on a un don qui m'a kambo à ça. Wana déjà maman. Donc là, maman me soupe bouzoba, bazala kavima maye le mingite, a pandi tata sam, parce qu'elle a raison. Baboti na yena kisasa, basali mukanda, tata tanga yoki makambwana, tato ya bota tata wana, tata baleli, ba parent, baleli, basali le mukanda, babi boti ndela yango na prison. Tata lobi, ozali lisusu mwana na ngai te oyokisinga soni bizale lyo na famille na biso ezalaka te banda lelo tozali lisusu ba parents na yo te batindeli tata wana mukanda na prison ako se justifier na nani innocent mais azo kufa pona bolamu oya lingaki mwana na yazala suka suka mwana a koka ki li susute a lobi vérité na mama. A lobi mama, papa za innocent. Papa tika li kosala nga mabete. Mais kasi nazala ki na posa, nazala libre. Mais na mona ki mwayete yango na kosa ki li kambwana. Papa il faut abima. Tellement mwana kome li kotungisa yi même na école. Ba ye ko yeba situation wana. Bayeko sala nyoso tata abimi na prison tango tata abimi mais tout le monde a rejeté qui est akoya kotala muninga ba kuboya kufungula porte parce que c'est un violeur ezala na famille na ye batu nyoso ba rejeté tata tata mona ki moyete akangi biloko na ye ayebisi mwana Luka tata mususu. Ngai naza susu na komi deja muta wukufa. Batunyoso babo inga. Ayebisi pe mwasi. Loko lo yoka ki maloba mwana na yu. Ngai pe na kangi. Donke luka mubali mususu ya malamu. Ngai na kei. Tata wana akende. Esika batuba yebite. Mutupaza kana nouvel na yete. Epa ya kende soki ya akufa. Soki ya zabo moi. Mutu ayebite. Innocent. Mwana. A détruire vie à tata na ye, a détruire libala ya mama. Pona nini na beti li solo wana, lelo loko les ali mokolo ya biso ba jeune, parce que ba jeune, biso pe, tozo sala ba dega y belé. To tangi mokanda a psom. E sengo na moto ya vandi sika ya bato ma beti. Laissons toko tirer wana ezali question ya entourage.
moi na entourage na ya école batu ba pesa ki e posa ya makambo mokili ndenge nini tokoki kotambola malamu soki tozala kantouré na batu ya mabe des fois biso to bengi biso bandimi mais soki totali milio biso tozalaka tozali entouré na bapaka ce qui bango ba influencer yote ce qui yo influencer bango te bango ba ko influencer yo des fois pour connaître le profil de quelqu'un il faut y ba entourage na ye entourage na biso est déterminant à qui nous sommes yo za muyibi te moza entouré na miyibi qui peut te croire. Mikolo leka ki papa ki sa terre biso likambu ya choix il faut savoir faire un choix ba jeune tozali entouré na banani entourage na yo bana mususu bazo sala CV okotinda CV na yo po luka musala mais deux fois mingi ba refusera ba CV bazuta la quartier nini yo uti il y a des quartiers ozana yo mutatu ya trouble te mais quartier kaka yo uti société monique na koko za mutavanda kana quartier wana te po ezana réputation mabe mingi ba perdre ba opportunité mingi po kaka avanda kana milieu tel. Papa Mfumalongo a pesi biso likambo lobi. Nettoyez d'abord votre entourage. Parce que kweyi okwele lelo kwa mabete. Nanda kubazo te ya biso makambo. Mais bizali litozo zwa izali ya libanda. Le milieu nous influence. Tokubimanda kwa nzambe ozongi na quartier, ovandi na baninga ba melaka, ovandi na baninga ba fimaka, yoza mondimu. Ce qui est le cas, c'est que vous voyez que vous êtes innocent. Vous voyez que vous êtes plus tard. Tout le entourage est en train de vendre. Pour ce conseil à Malam, il faut vendre à Batou à Malam. Tout le cas, vous n'avez pas de regretter. La décision est en train de se faire. Et ça, vous avez une fiancée avec un gars. Il y a un peu de temps la situation. L'influence il y a milieu familial à quoi que soit pas décision famille bah pessier ma camboise huit décisions mais plus tard à regretter bah pessier qui est décision à ma bille donc quoi que ça l'a pas influencé na ma famille na biso tout y est bah ça la choix il y a milieu ni New York fréquenté biso toza bah non et topona mi toza ne lembo. Milliers de gens sont Esaïa Yote. Le logène au Kendena concert. Le logène au Kendena boîte. Yosane Lembo. Place Yokei. Oyebibi Lembo ma bezakuna. Bako remarque yo. Bako ko bundisa yo. Bapa si moussou tozo zoa. Parce que bisoumoko to lingi. Pas si ce que y a lieu na concert, dans la boîte, est-ce que vous avez la protection spirituelle dans le moment où tu y es? Moi, je suis un papa à Koufa pour la nini, le cambo salama à la place à ma bé. Moi, je suis un papa. Ma boîte qui grenadier se retrouve à Kiwana. Pourquoi vous allez si kawanate? Il faut faire un choix dans milieu ni nous qu'on fréquente. Camarade ba ponakaye, oh yazo pesa yo tolia malam. Ba koko ba lobi hein. Moi c'est Alibala zala ka camarade na moi c'est Ndumbate.
Ils ont expression ba lobby. Parce que bango balé bazo vivre ba réalité mon côté. Donc ce que moi c'est liba la commune ba camarade de Bassi Ndomba, il y a un souci. Yo mon dimozan la camarade ya mupakan, kwa te ya yoni. Kwa pesa yoni. Oya zalaka bien entouré. Azaï lokola mbumo e kun e lonami pembeni ya mai. Izubini sanzete ya kitoko, mbuma kitoko na saison nango. Ba jeune, il faut savoir faire un choix. Entourage ezo rendre biso mauvais service. Mingi to yebi même ko ya na biso na poto. If influence ça. Milieni ni yo komeli. Batu mususu ba iba na poto na kisasa ibarate ton Afrika ibarate. Mais parce qu'il y a na poto a kuti a yeko kota na mi milie ba yambaki baza milie batu ba ibaka. Azalaki na chwate. Soko ibito oliate osani. Mingi ba kota na banzela ba kozwa mbongo ba l'argent facile. Parce qu'il y a beaucoup de milliers, il y a tout ça à ma cambouana. Il y a chouette. Il y a un peu de choses. Il y a un peu de choses. Milliers. Oh, bah comment il peine à milliers à bateau bah ça là gars, il peine à continuer le rythme à musala. Le milieu nous influence beaucoup. Y a nous sommes un isoloba, isostenga biso tozan, au cause allant tourner na banane. Moi na sacrifié vie à tata parce que milliers influencé y. Vie à mon aki kitoko, mais il s'est rendu compte que isaki milliers à mabé, mais c'était déjà trop tard. Lobby, l'ingomba vous en a besoin, pèse une mission. Mais profil n'a eu sa profil ni. Nden tous alliés. Sokika kabino bandimi, bon mouninga la château rouge, na télémi devant nani moko, même na zo sol na bat. Oya, so bon mouninga deux, trois fois. Monsieur Borba, na yem tate ya kumba koto, même na kosa nange lokote. Mais le fait de me voir dans milliers wana batu ba okanisa pe makamu mingi. Mais pourtant ils allaient place tokendo ko somba rabilo. Mais un milliers na bisoté. Il faut tout ça la choix. Soko lingoza la mwana tata Nzambe ça la choix ya milliers yo kozala. Camarade va pour nakaye, au coco boy a des camarades. Oh, y'a zo peso ma kamma, be au coco boy a yé. Même indeko. Et le vika a te ba camarade va pesa conseil à ma bé. Mingi pe ba ndeko, va zo rende biso mauvais service. Nakanisi, na psaume 1. Mutna mutu akanisa milie nini ya zali. Est-ce que vandi na milie bazo pesa yi makamba kitoko, tu bazo pesa yi makamba mabe. Tout ça la choix. Ya milie oyo biso to kozala, ça la choix ya bato yoko kozala entouré na bango. Malam bato bako apporter yo un plus. Ke ozala entouré na bato yo bako pesa yo lo kote. To tangi mukanda mobeko. Même li solo et memi biso kaka na mibeko. Mwana na biso aluli. Mukanda Nzambe zo pekisa biso ko lula eza mabi. Ya lula ki amona ki vie wana eza malamu. Mais vie yango et en profiter na ene lokote et détruire.
Et l'eau que ça la biso passe parce qu'il n'a ligné na kokana na yé. Biso nyonso nzamba sala biso ndenge moko te. Oyonga na zana ngo mutu muso akozala na ngote. Wana nzamba lingeza la yanga atianga likambo na yé. Yo peut-être apesa o likabo elekinga. Mais yo zo konvie ngai. On fait des erreurs parce que tu zo envie. Na lingina za la lokola yé. Or, viwana ya ye eza ya yote. Totika kolou la vie ya baninga. Il y a des gens qui sont riches, mais très malheureux. Bisotan mousso zwa, pe pongi ou roseau ronflé. Mais bat mousso soupoala la pongi eza passe. Vie ya bat mousso soka pe si yoko vivre même pas une journée. Bisi to monaka na miso zo lula muta po alati kitoko azap avdo tambola na voiture ya kitoko me kota na katyo ye ba pourquoi tambola na voiture ya kitoko muto muso nzamba pesie bo yebite tina nini nzamba pesie to tika ko envier o nzamba pesio se contente nango ya yebitina. L'okuta, ba faux témoignage. Ba faux témoignage. Moi, na koseli tata na imakambu. Mingi petu salaka yango. Parce que moutouana na lingi yete, bandi ko sala ba dossier pour na ye. L'okuta est bon maka. Lika moussous ba condamné quelque part, ou ibike na sala ki yango. Tang moussous. Mais lika mbo yo zap ma conscience na yo zo reproche yo na rien. O sala ki te. Mais bat bazo condamné yo. Wana y pesa ka pasi makasi. Tala tata, bat union so ba rejete ye. Même ses propres parents. Ba pesie identité ou ya yete. Yangwana bazolo banabiso, honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Est-ce que moi, on a tout ça qui va parler na ye? Est-ce que moi, on a beaucoup de chance na vie na ye? Mingi to salia wa bizale na biso so fingi sa ba parents musu su muta pesa ba ngoso su importance azalite po biso bana to zo sala ba dega tata na kingani mama na kingani même na famille ba parents na yo ba kuma ko la poubelle po bizale lo biso bana to zo sala e zo fingi sa ba parents na biso nani o pesa parents na o lokumu. Chance yango tozozwa. Mwana ya fingisi tata na ye. Tata zala yiko lukle bolamu. Aza ana via malamu. Me ya luli via baninga. Lobi conscience yiko sala. Me tamusu tata si akufa. Me akufa na pasi nona motema. Tamusu mama si akufa. Akufa na pasi nona motema. Ou seng la e pardon dengeni. Ou seng a pardon dengeni. Honore ton père. Tata aza mundimi, mais yo mwana aza soula. Yo mwana bakanga ka ou pamba pamba. Tam su tata komo regrette, mais mwana yo na bota, bizalile nani azwa. Tata komi na suka, azo ye basu ta sala nini. Kumisa tata. Oh yo zo sala. Est-ce que vous allez kumisa ba parents na yo? Ba jeune, le leza mokolo mwa biso.
makambo tozo sala lelo ezo pesa lokumu na ba parents na biso lobby aussi le cas parce que bazar se moquer na ba parents na yo mais la base de cette moquerie est ayo. Changer. Ce qui conscience n'a pas de salade et vous allez passer. Tous au cola, tous aux hommes à soubana miquette et tous au cola. L'obio pour vous à la bana. Ma cambo, yozo salaba parana yo. Ce qui bana n'a pas salu lui en gondim. To longola lokuta kati na biso bandimi lokuta e komi mode de fonctionnement ya bandimi et pourtant biso nde to kokolo ba vérité mais to komi ko utiliser plus le mensonge j'étais qui pardon bo pesa biso nzembo bisengo bisiliko ya. Likambo ezali koya liboso tozokende. Tolanda na nje. Bisengo bisiliko ya Nzambe aponi na ye moto te oyo alingi kosepela atikani kaka misala ya mabe. Bundisai.
yemba mi pote ya batu mususute me biso biso batu to lobi tozana yesi tozana simana ye Lucifer fwa bundisa tata nzambe dokola nzambe atiaki apesa ki mokili na Adam na Eve ayaki kuluka mwaya ya kukwesa bango pa kwesa bango a utiliser lokuta nzambe apesaki bino bolia mbuma oyo po ayibike soki bolia yango bokokokana na ye Mama Eve, pour saper sa lia kokanana nzambe. Mama Eve a louli. Pour sa yako kokanana nzambe. A kwe na lisou. Satan utilise l'okuta. Pour longa tata nzambe. Pour nzamba lobaki. Ya lobaki na nzambe yokuna na likolo sengai nzambe asali pe Adam apesie mokili mobimba zala kolo nango nzambe Lucifer akomi koluka ba strategie pa kwesa bango tango zo utiliser lokuta ozali ko bundisa papa simokimba onkiangani Mais il y a un mode de fonctionnement à Bissot. Totika, Lokuta, Ezali Mabé, innocent, 25 ans en prison, Nali Kambouya Sala Kite. Boni, tu as détruire la vie à Pona Lokuta. C'est tout bisson à l'ingomba. Yo vando yebite. Mais quelque part, si bakanga yon doki. Et yebani na batunyo so zalakan doki. Pona l'ingomba to kosa ramaka msouite. Moutou boyazan doki. Mode de fonctionnement. Tang moutouano lingi et li susute ou sepeli na yeli susute. Ou lingaza la musika na yo. Ou bandiko sale le makambo makampan yamabi. Si on regarde, mais tout le monde est sorcier. Mais parce que kuna so bakangi est sorcier na gauche, na droite pe yopi bakangi est sorcier. Mode de fonctionnement to koma nango yango wana. Créer des dossiers pour détruire les gens. Ezali mabe totika ko bundisa molimo santo. Mutu mususu bozo bundisa Boyebi mission azali na ngote na miso nzambe. Bino bokati mission wana. Pokomi na makamuna tata nzambe. Sans qu'on se rende compte. Totika lokuta. Mabe ezali mabe. Il faut te condamner yango. Me likambu ya o ezali ndengo wana te. Kuya kokotisa makambu wa mabe te. Et vendisi batu mingi na ndako. Nani ako porte responsabilité wana. Lelo zali bo moyozo mone lo kote, me mokolo kokufa. Mingi pe liwe zali precipité parce que mutu oyo salaki makamabe akeyi kuna lobi nga vana samba ye fwa ya, ba ye kozwa yo. Oye ba liwa ndenge kokuta, oye la yote. Totika lokuta, totika ko détruire baninga. Mutu na mutazali na mission nzamba pesa ye na kati ya lingomba. Lokuta ebomaka. Na kanisi, tolobi mwa moke na mibeko. Nzembo ajiteke lobi, bisengo bisili koya. Ezali koyate me esi eye muto ya lingi ko sepela condition ezali ka moko atika mabe condition ezali moko ba pesi biso to tika mabe
totangi mokanda Deutéronome. Deutéronome ezali rappel ya mibeko oyo Moïse asalaki na bana Israël tango bakomi pene pene mboka elaka. Yango asalaki bango rappel wana. Totangi makambu oyo ezo parler na malédiction na bénédiction. Bayebisi bango soki botosi. Soko tangi yango tina se parce que tokoa kotanga nyonso te okomona makambu nzambe a inimere oyo akosalela bango ya malamu soki batosi. Et de l'autre côté alobi na malédiction makambu oyo akosalela bango ya mabe soki batosi te. Lelo mikolo leka kitomoni papa atangisi mibeko na balangi mwa mingi. Papa pe asali biso rappel ya mibeko. Atangisi yango na balangi mwa mingi to biso na stolandaki pona kosala biso rappel. Maloba ya papa lobi azoloba tango nyonso tango makambo ba papa ba lobaki bango misatu tango nango yango oyo azali koloba ete nkolo Yesu makolo ezali na nzela. Papa azali koloba ete makambo bilaka nyonso oyo balakaki biso tango nango ekoki. Lobi tokokola mukape tosutuki likambo so esalami ndenge bongisi Nzambe. Yango Moïse abande ko rappeler bana Israël. Soki botosi tala makambo ko yela bino. Soki pe botosi te tala makambo ko yela bino. Mutu alingaka pasi azali te biso nyonso posa na biso toko akozwelo kwa kitoko na miso ya Nzambe. Mais ezali na condition. Nzambe apesi condition. Condition yango mibeko. Yango lelo mokolo biso ba jeune bazo rappeler biso kaka botosi. Mibeko yango tosi toyebi. Likambo nango nde kosalela yango. Tosi sa matei na kosenga la mama dirigeante apesa biso nzembo. Luzimpangi et surtout deuxième couplet Lumatoko Yezindumba. Deux couplets voilà. Trois. Luzimpangi Riza Kwamosi Adiweti Kuno Vingila Yemasumo Menolusi Pasi volwa bake mpuluzu Iza kwa mpuluzi Yesu Kristo weti vingila Muna salu kieno kilwa fewa Pasi volwa bake mpuluzu Isa Pampulosi Isu Kristo Weti Vingila Muna Salu Kieno Kilwa Vewa 2, 3 Luma Toko Yezindu Mbaluku Papa Sadi la kafuluzi kadi tangu afundu suilweke kave na mosi unasi swako nui. Kwa mfuluzi
salu kendo kilwave wa basi bonwa bake buluzu Luisa kwa buluzi Yesu Kristo weti vingila Vewa basi volwa vake puluzu Nzembo ezana kikongo ezolo banabiso ete ba jeune garçon na ba jeune fille bobongama pona kosala nzambe pamba te tangu ya jugement ezali koya moko te akotikala Boya epa ya nkolo Yesu na musalo bozali kosala po bozwela ngo recompense tozokoma na tangu ya recompense yango mateya lelo eza nango rappel kaka botosi botosi bazali kosenga biso rappel soki totosi maloba ya nzambe to sali volonté na ye totosi mibeko na ye to kozwa bénédiction soki totosi te to kozwa malédiction biloko na biso nyonso ekozala maudit mais to yela ka malédiction te to yela ka nde bénédiction yango botosi ko kozala na biso Bana Israël, bato sa kite, biso nyoso to yebi sor na bango. Aussi bien que Moïse a sala ki bango rappel. Mais bato sa ki kakate. Le lope biso, papa zali ko lobatan ou nyoso. Gesto yo papa sali biso. Peut-être mingi bazo zwa mka gandengwana. Mais ali geste moko ezo kwa interpele mingi. Ponzambe azwa katorte. Papa mfumbalonga zaeko wabota la gangana ba geste. Bola ndaka ba geste nangayi. Likambo papa sali. E bumbi likambo nakati. Tous à la mayele, tous à la surprise. Yango bazali kote ya biso, tous à la très attention. Botosi, papa zali ko insister, mibeko, mibeko, mibeko. Ba jeune, to biso nyonso. To bongisa entourage na biso. To pon entourage oyo ko pesa biso makambo ya kitoko. Soki osangani na bato ya mabe okozwa makambo ya mabe biso nzambe yango papa zoloba mutu na mutu abatelele mbona ye mingi bilembo na biso si ebebi na bikota kota na bisala sala mingi to bebi si deja bilembo na biso papa azali koloba batelele mbona yo okobate la ngondenge nini soki ozana botosi biso to vandi na France makambo mingi ya mabeza na France awo makambo ya bondoki ya mindele evandi na kati ya France papa nkuluta lobaka na biso awa dragon moko ya 7 mitu ezali awo il faut to réussir ya kokata mitu wana Totalika makambo ya jeux olympiques ou eleki awa. Biloko msu esalami wana bango moko bakolo mboka bazo kritike yango. Ba image msu tomonaki. Eza ba image ya makambo na bango ya mabe. Eza suluka bakobomba te ezomona na misu.
Combien bango moko ba critiquer yango? Siko yoza na siko oza place wana oza na mboka oyo na elembo ezo bundisa bango. Yangwana tumona ka lingomba na France ezalaka tango susu batungisa kabiso makamso elekaka parmi nous parce que toza na front poto longa makambo wana foto za la kubonga. Mundimi oke na feti kobina toyoka concert toke na biso mingi pe bazali awa bazalaki na boîte lobby omiyebi na yona nte soko batele le mbona oti metangu likambo wane kuya tokindege na misala makamusu esala maratu yebite mokolo mususu nazalaki na salon de coiffure. Tite mogo ayaka kuna mikolo ayaka po bayebe na mokolo salon ya lubarane verite aza mutu abakisi na saki na tambola na babike ko babilo ke bele bele azo beta li solo avanda ki na chateau rouge bazo lia na restaurant moko amoni mutu moko akoti ake na toilette mutu antanga bimi ayebisi baninga na bi mutu ya ake ko bebi sa toilette asali biloka mabe me nazo bebi sa biloko wana akibengi mokolo abengi mokolo restaurant mingi to ebi restaurant ngo na kotanga kombote ayebisi mutu moko ake ko bebi sa toilette bato nyoso ba okendo kosala besoin kuna azo akozwa bango ba chance na bango yipa kei asali makamu na ndenge na ye ayebisi baninga pa ayebisi mukolo restaurant mutu asali boye bomo na ye minute te akoya awa pona bebisi biloko na ye ye mta obeta lisolo tuzo yoka ye mukete amoni mutu wana ye akoti na toilette abimi akumi wa mutu moko akominiti trouble abengi ye ayebisi ye makambo ye kosala awa eza mbala suko kota su da place oyo biloko nyonso na bebisi yango abimi abengani ye ayebisi mokolo restaurant lobi kolingaka te ti po so komoni ya kota aza mutu ya misala mabe yo okendeki na yo okoti na esika wana okende kosala besoin parce que oyaki na okolia me makambo esalami kuna oyebi te bipai mosusu ezalaka bisika na biso te. Il faut faire un choix. Il y a milliers où yoko ko évoluer. To battre la bilembo na biso. Yango bazo tanga la biso mibe ko tanga nyonso. Na musalo kendeki. Baningo yo sangani na bango yo yebi. Oh, il peut bazo bundisa yo yebi te tozwaka transport. Bato to kuta na baza bata bo moito ya ya kokufa to yebite bilembo e bik sarabiso na makambo ebele me yo soko bebi se lembo na yo na ndengo zali kotambola oza susi na protection spirituelle te yango nzembo lobi ba gene to bongama mpona kosalela nzambe tokosalela nzambe soki toza na botosi botosi mama na likambo ezali botosi tozala na botosi po tosalela nzambe na solo po nzambe aitilize biso tozala na botosi yango bayebisaka biso ntango longo bima na ndako sambela makambo kokutana nango na nzela oyebi te tango po ozongi pesa nzambe merci oyebi bitumba oya bundeli oyo te epai oyo otambuli toza na mokili eza ya kobeba papa ye moko azali koloba yango mokili eza ya kobeba nga mokolo mosusu tosalaki nazalaki na kolege moko ya mondele tozosala biso mibale
Tu as la bison balé, tu as la bison place, tu as la bison balé. Bon, il me semble la bête à l'isolongo, mais il faut que fortifier la bison. Mon corps, monsieur, naïbité, qu'est-ce qui s'est passé? Collègue, on a yinga, il faut sentir ingati. Mais qu'est-ce qui ne va pas? À l'ingi ko sentir ngaïté. Nazala ki na maîtrise, to zabiso balé, soki na siliki, eza malamte. Nazo se maîtriser, nazo se maîtriser. Tellement na koka ki lesu itenga bibo. D'accord. Tika la osala, moi je m'en vais. Tant na pesi mokongo na bimi, na yoki makelele. On dit muta kui. Na zungi mbangu na kutala ye. Je ne sais pas quel style le na comprendre arrêter le ronine salama a pasuka na loboko. Pourtant munene. Na zui lamba moko ya kwana na zui na kangie na loboko. Na tuni qu'est-ce qui s'est passé? Avant d'ini azo talanga a tuninga question yo za nani. Ngabi na za nani na zaka ndenge muto zo monanga. Abi non. Abi ton Dieu m'a puni. Abi, explique-moi c'est quoi. Abi, ton Dieu m'a puni. Depuis ce matin, j'étais injuste envers toi. Ton Dieu m'a puni. Pardonne-moi. Nabi, si nabi nga ba pompio ken l'hôpital a bouilli. Ayaki na voiture. Nabi, si toke na accompagnou na voiture. Banda ko senga nga bo limbisi. A bouilli ko kende na limbisa ye. Na lubi na limbisi yo. Alubi azo kanga makaka ton Dieu m'a puni, pardonne-moi. Nabina pardonné yo. Je me suis posé la question. Est-ce que azala ki na likambo ngai ko salanga na yebite? Azamu ninga ya musala. Nini azo lobaka ke eloko nini ya mona ki pa lobake ton Dieu m'a puni. Biso miso ya kokufa. To batte la bilembo et ko salisa biso ba na Israël ba to salité sukanango 600 000 nyonso ba kufaki mibale ba longaki lelo mokolo ya biso ba jeune Moïse a rappelé biso pe to komi pene ya makambo to zala na botosi soki to tosi bénédiction to zala ngo ba inimere yango. Papa nkulu talobaki boko seka timino kora bino ko pasuka na ko seka malédiction pezali soki totosité ndina lobi bateya ki biso mikolo lekaki il faut savoir faire un choix le lobi ba pesi biso makambo mibale biso ba jeune toye ba kosala choix ya bomoi to ya liwa choix to kosala. Yangonde ko déterminer pe vina yo oyo ko sala ngo ya mikolonios na choix oyo ko sala na kanisi au risque de beaucoup me répéter maman na likambo to sala choix entre bomoi na liwa na kumba tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Totel mato bondela. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber à la tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Soso la tango yo. Bye.
collègue dans la deuxième la partie sociale les deux séries maman de papa secrétaire à l'égalité pour la suite encore. Kimbangisme, oye! Kimbangisme, oye! Kimbangisme, oye! Oye, oye, oye! Espoir du monde, l'Église universelle! Nkamba, oye! Nkamba, oye! Nkamba, oye! Oye, oye! Oye, Yerusalemu diampa, dikundanga, data nzambi, mfumu Yesu, yetata mwanda velela. Okombo ya tata, ya mwana pe tata molimo santu. Tolanda ki matea na biso. Mutatei biso na mokolo malelo, ezali papa Charles Mayaya. Papa, atei biso na mikanda misatu. Mukanda eliboso azwaki na psaume 1 verset 1 à 6. Mukanda ya mibale azwi na mibeko kuna na Exode 20 verset 1 à 17. Mukanda ya misatu azwi yango na Deutéronome chapitre 28 verset 1 à 4. Toleki pe kuna kaka na Deutéronome 28
Adjuli susuna 15 jusqu'à 18. Maetoyoki esengel na bisoto bomba yango peto salela yango pwete tobika na mokolo ya suka.